Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Soki nalobi bonsoir, ça veut dire que euh, molili ezali to na butu. Butu sikoyo naye osala nini? Naye awa na Kabinda na Kabinda Center, place Héritier Watanabe arepetaka. Naye kosala nini? Naye sikoyo na caméra cachée parce que nayokaki première répétition ya Héritier Watanabe bato tout bakoya. Eh, bato tout bakoya donc surtout bato oyo mikolo oyo bazoswana swana. Adam Siluzola azali, Tracy Mbelenga azali, euh, Karine Mokonzi, euh, Grace Temo, Peggy Sasa, euh, euh, nani Pacho RFI, Omba Potongo, euh, bango tout bazali na Gisèle Lafouille, bango tout baza wana. Sikoyo lokwa baza wana nga nalobi non. Normalement il faut na na caméra cachée. Totala sikoyo est-ce que lokwa bafinganaki parce que soki nazwi bango na bino yo zala yo zala boyokana bakoyokana na ndenge asambla na kuzu bake susu bafingani lisusu boyebi makambo eleka leka leka sikoyo na komi sikoyo na système ya caméra cachée bino mbale bokutani totala makambo ekoleka nga na koloba eloko te. Merci ma na équipe mobimba ya www.cleboa.com. Moni biso osalaka mosala eh, tokota totala makambo ekoleka kuna po nanu nayebi nanu eloko ekoleka kuna te. Eh, de la nation nayebi nanu eloko te, mais nakota nanu natala po nayebi te nakoti. Eh, Dems, merci. Otisanga yo manke nga na loyenge eti biso moto yamba yo pete ti okota komona internet eza ngai oyebaka yango. Obeta ngai asali nini te? Mais yo botindi bato bamanke, bamanke mpe respect te. Yo botindi bato bamanke soki te boyaka. Nga mpe nasola no bien. Zela, zela, un président, zela un nga nayoki président te te. Mais yo kotindi bato bamanke, yo kotindi bato bamanke, otindi bato bamanke, ye mpe faut manke. Zela, bamanke na site na yo, bamanke amwa moke manga na droit respect te. Ye atikali omanke, ye atikali omanke yaya soir. Biso moyambi bapecho te, bapecho oyo so bamanke biso, yo ozoforce pas bien. Nga na force te, nga nabengaki te. Zela, Tracy, aka ta salongo nabengi yo to te. Obenga ye nga wi. Oyebisi nga nini? Okabwani na te. Zela, ava tokóma na makambo na te. Zela, ava tokóma na makambo na ye. Nga nabengi yo te. Bongo yo, yo mpe omankaki Tracy pona Eboni kofeki tomankanaki. Bomankanaki. Ye batindi bato bamanke mwana, mwana manka te mwana. Sikoyo yo mpe oza koapuye yango. Tracy atindi mokonzi Fredi Akim na ozonge mokonzi tosala bolo bayolongolaki attaché pa. Bamanke nga na manke ati bato bamanke nga na manke mishikazela na Adams, yo, yo moko mpe nde ezala na esali yo bien ndenge esali ke otindi Grâce amanke ye après. Te na président te, te na président te, Fredi Akimbi na président te. Donc président moto aza koencourager le mal. Te na président te, Fredi, pardon. Bon, tokoloka siti wana. Lokango na président te. Président aloba te nalingi te, nalingi te na président. Tracy atindi bato bamanke Grâce te moboso. Grâce te momanke eseni eselo te eya monde amanke fa bamankaka moto. Président kutu alobaka te. Président aza sans polémique, baomanke respect. Et puis Grâce te monde aza na so bameki na ye deux fois général, général Akaflex Tommy Boy, bientôt maréchal oya. Komankani respect eza réciproque. Tu me manques, je te manque. Balobi yo oza très impoli, ozoki mpe bato ofinga te. Nga nafingaka te, nazongisaka na droit chemin. Nafingi motu te. Komanke nga na discipline oyo nabombila enga nomanke na ye nomanke te. Nga namanke Tracy te, mais nazongisaki, nabengiki na boyi. elongi na ngai na page na nini na ye na site ne elongi na ngai nalingi na ngai te na nangi eloko te na nanga madesu mbwengi elongi oyo non na boyi. Mais yo nde moto ozotinda bato bamanke bato et puis karine aza koencourageant. Tika président président oloba te non merci. Afredia akoloba kaka. Président Damso oloba mponso lelo te ko pardon. Taka te nanga de la nation. Ochange système osala émission na Fredi oyiba mayela tele yo comprendre. Ah si sango moi yo Fredi loka yo banzi oyiba. Fredi donc yo ozwa biso ba équipe ba otia ngo na nini soki clé ya nini. Clé ya nini te o clé boa point com. Yo moni ani clé Congo. Yo moni nini? Clé Congo nde. Pa matika Clé Congo nde. Eh matika songo matoso yo wana. Ah non merci niveau na nga te pardon. Oyo ape makasi obeta okoka mpe obeta mbinga mwasi ya oyo bakude te tokondima te. Oh, azalaka pede. Bango babakaka aza jo na jo sikoyo na jo nakoma mwasi. Nala bamasa bamibali mabe te mais na chéri pede bamasa nanga bajo ya mama Emili Nzemba. Mama likelema na Londres bakelema mikie mikie okanga mpo likelema eza moko ya mama Emili Nzemba na Londres. Emili Nzemba na Londres. Neymar tanya mabe. Fredi Akimbe paparazzi tanya mabe jobi osola masolo video ndenge yo filme yo okokoloba mamba mibali nete na kamera boye. Oh. Okoka te. Te na bango bate na kapita sente na kapita sente kotamola nakomela wana nasisa nakomela wana nakitela ngai. Ah. Ok. Merci, commandant. Nga naza désolé, yo okoma kopermettre bato bafinga bafinga Krisi Grâce Tembo azalaki na yo wana, yo ozofinga Krisi na permission wana. Non, nani BH. Sylvain BH patron lui-même ye. Patron oyo eza mama biso ya internet ye président ya biso ya biso. Président na bikoloba te président na na banza caméra président. Président koloba te. Zanga sami kumimbeka mpona kofinga bafinga. Président na mokonzi s'il vous plaît. Sylvain BH le patron lui-même oyo ya biso ya la team wana oyeka nde tozala na le 7 Sylvain BH oyo tozala na ye Fredi Akimbe Bileboa après répétition nde tovandi na biso boninga tosala bakonzi ezala mokonzi eta nde tovandi biso azolekele donc nyonso ezolekaleka wana bolanda komona bino moko Fredi sala na ndenge bien parce que eleka na ndenge net yo yebi ndenge ezosoka chargeur. Donc na chargeur na Fredi Patron lui-même tozosola biso makambo ya mosala. Ah, mosala donc. Interview na bino bosala oyo na bakestion makasi, oyo na bakestion te, bayebi ke bino boza na biso, oyo na bakestion moko. Mpona nini tofinga yo? Nalandi bafingi yo, yo mpe ofingaki te. Oui. Omeli? Nameli te, nalie makasi te, Thompson. Boyo so bamanke respect ya manke te. Yo mpe bafingi, bayeba bango kute ya koka. Nga naza star. Okozoka, bazokisa yo. O star internet so bafinga te, bafinga na ye. O Jackson ofinga te, ofinga na ye. Tokoloba te. Tete na président bongo te, mbana tongo. Tokoloba te. Tete président lobi ezaka wi mais oma tokela bababute ya koka. Oyo star omoi, oyo star se nga naza te, bwana moto ofinga te. Oyo madesi nga na mitumba meka mpona bino internet mokata me boyebaka ke Nzambe na biso number one, po eloko nyonso mpe koma na 10 babandaka na 1. Karine Mokonzi, bavie nanga bakombata na poto, nakoma poto te, bandimi nga 1 ota 1 21 heure, n'importe quoi, nakie na ba mon chef. Makambo oyo ata kutu abi akoloba te, akoloba te parce que les chefs parlent. Mapipo pa. Nga na aloba nsima mpona explike bango niveau Richa amemi bango likolo. Retirade suka so na kanda mpe nakokota okristo lokwa ya Chine. Okoyemba nini? Betala vocal moko, betala vocal moko. Biloko eza makasi koleka baanimateur nyonso ya Kongo. Bayembela baza minene, baza mike, batula mundele ayokeli bango mawa, asaleli bango ya bapapier e chiffon moke wayeba biloko asika ezoya. Ye so ye lati mifo grino oyo akobota wata, akoboya wata, akolongwa. Eloko oyo akoboya retirade akowumela te, ya kolongwa. Akoboya wata, akowumela te, akolongwa. Oyo akoboya wata akowumela te, akolongwa. Bloke mama moko te, chocolat, chocolat, suka. Edenda te. Yeyo mapipo moi, mapipo, mapipo nde yeyo. Mais yo kuna edenda te. Maison mère basala neti basenga bakoka caché, en fait budget. Sikoyo wata sikoyo azosomba mapipo na mbongo. L'argent akowumela te. Edenda te. Chocolat danger osantira nayeka lelo, nauti Bamako, nayeka lelo, ça veut dire que j'étais nauti Bamako. Boss Live, retirada suka oyekoboya retirade watabize suka. Boss Live. Président oyo kaka ofinge, oyo obude, oyo oboya, akoumela te, akolongwa. Baumela te, preuve ane ke. Yo mpe okoti na site yango? Oh, président nanga, président nanga. Obanda kosala kuna? Obona obanda to deya na banda. Nga asalaka na Congo, na Congo nasalaka na lisanga bana Congo. Pavie nanga wa pavie nanga Thierry Ngandu le silencieux, nasalaka clé boa epavie nanga de la nation, nasalaka epa nani, avie nanga Zidane Congo 10 na mpe na Congo Star International epa Grâce te Mona Star. Entre temps na page na yo? Entre temps page ya mwa liyo to mpo la bouche moto asala biso tozala na RTG mpe esubir conséquence ya TV, mais oyo oboya président Adams akowumela te, akolongwa. Oyo ekomi émission plateau to nini? Bana poto, Héritier Watanabe ana moto ya danger. Album Retirade eza makasi ya kosakana te, kaka ndenge anosaki bino na Atlantico. Toza na méchant méchant ya kosakana te mpo Héritier na colère mpo. Paraît que le vieux Libandi a composé na ba chaîne mpo ba clip ya Héritier eleka te mais na ndenge ya boule cristal RFI nazotala bango na ndenge ya myopi namoni bango baza dimi mpo tokopanza orchestre wana niveau kosangana te mpe je vous signale que Héritier akobeta Olympia mpo retire eza makasi kobanda première chanson ntina suka eyebana mpo orchestre misusu ekufa bamusicien donc bampiaker bana gaz te orchestre héritier sans poto babeta romeo golf concert à 100 dollars et déborda tina 200 to affronta palme beach 100 dollars plein à craquer il y a tout refuge je vous signale que nazozela mot d'ordre ya ye moko héritier mpo makambo oyo ekomi fo kobimisa bato na nzungu fo kobimisa bato na nzungu mpo rfi na ye na méchant nauti kosolola tous les chefs coutumier ya mboka nasololi na bango nasololi na tous les sages nasali voyage astral si nasilisi sikoyo ekomi sacrifice oyo akoboya bon attendeur sali ABC. Motosa mouvement na nsima plake ti na suka tie mpena likolo ti na suka okende eloba edi akimbe esila ekosila ya omoni eh, omoni naomaya bino eza makambo ya réalité nayebi ke kovo vv kaka l'international euh, trésor malolo na verse euh, mame emili nzemba oyo omba potoko mame emili nzemba euh, bamakeli bango mike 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 bakakala omoni makambo eleki code mondial willi musheni cestadi bakutani neti ka babunda mais ah nga nzambe glodi de asuka mama na prestion eh, omoni botya na se pourquoi botya na se parce que moni bakutani nga kanisa babunda babundi na bango te ka menace eh, simba eh, eh, eloko ya te en tout cas héritier watanabe oya kobomisa bato eza nini Oh. Merci vraiment na équipe moma www.cleboa.com oyo ezalaka costaud eh, oyo ezalaka costaud manze kuna mbonda alingaka mingi eh, ezalaka costaud ça ça dit de la nation tonton Banda l'homme invisible Papi Gen euh, Omons la, la noblesse euh, Freddy Akimenga moko bota ba chéri Kalita Badjo nkolo hmm, na mobenda na bana bino bomesana na luka oyo bomoni luka yango eh? Eh, bango tu babandi kokatakata basuki bakomaka lokwa fredi akima ngai nde mozalisi herman ampo oyo eh, patrik moto na njambe mpo ani mpe te lisusu na yo mpe eh, soki otali bakote bafille lere ozwa euh, chéri ya qualité pichu, euh, pichu mangaya lere okende na chéri ya goût oyo nabengaka bongo meje mimoza omata kuna na chéri elengi oyo nalobaka bongo ivete kalombo bongo lere okozwa choco frappant bazalaka chocolat ale bakobwaka ye na babiloko wana nyonso tu esali mbala moko la valeur ajoutée omba potongo tala ekipe na biso eh, ekipe na biso yango wana oyo willi musheni olingaka mingi eh, papi kabakiriku le boss pwani mpe te lisusu na yo fili japan de fili ya mama kati biso bana bandal toaka très fier hein? oui toaka très fier est ce que patricia vediaka nakosi Hein, Vediaka nakosi Patricia. Et merci beaucoup na Lina Luanga depuis Inde. Nayebi ke nyonso te koleka kitoko. Et à toi aussi, c'est lui qu'on l'appelle euh, nani oyo oyo nalingaka mingi mama Jackie Watuka donc euh, na na mikili na Londres. Parce que mama Jackie Watuka azalaka mingi mingi na na, na Gambela noteka ba bijoux bani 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 bu mikili Olobaki bongo ti eh, mikili pa esimbi poto mobimba ba Ange Akimbe ba Yannick Tatudi Weber ba Yannick Nzanga ba Papi Kabaki Riku le boss Joe Mosengo na Lyon euh, Louis Van Damme le bobi na nga non Freddy Akimbe faut bosisa makambo wana eh, il faut bosisa makambo wana nga mpe na bon faut nasisa yango mpo Jojo Mandiki Mapata na Grevi Futila Liyebo ndenge vie na nga Merlin Bao olobaka Eh, vie na nga Merlin Bao, Gilles Vasimba, il faut olobaki na nga, il faut bosisa makambo wana, il faut esila. Mpo nini te ekosila? Merci à toi, Roly Mbuta et Joe Mosengo na Lyon, lisusu et boza pe belé, boza belé, vraiment boza belé, mais bino nyonso tout, bino nyonso tout vraiment donc naza de cœur na bino, naza toujours proche na bino, mais bomoni makambo eleki. Merci aussi na Sandy oyo ya Adams Luzolo, na bébé na biso bébé Adams. Adams Luzolo, coup de chapeau et puis bah topesi ba bonne chance. Congo na Congo ekende vraiment nango liboso kobunda, mais bato nyonso tu bopanikaki o Fredi Akim te. Fredi Akim aza na ye na Cleboa. Cleboa eza lopango, lopango na bana bino ja na émission moko. Cleboa eza roi lopango ya famille, mais sikoyo lopango ya famille père na biso sikoyo, concession wana eza sikoyo nga. Sikoyo tala kaka, bapesanga au lieu d'annexe, bapesanga lopango, donc bapesanga ndako. Ndako wana, ça veut dire eza na trois chambres, salon, cuisine, salle de bain na piscine mopanzi, jardin mopanzi, véranda ezali. Sikoyo olobelanga na oluka nini? Naza nanu wana, naolala bapongi kitoko, mare mpe aza kitoko, bana mpe kitoko, bato tu kitoko. Omoni kasi Claude Ndombasi, l'impresario na yo mpe lisusu Apasha Bora, ve na ngai Merlin Bau. Nakei mpo télé réalité te, mais ezalaki caméra cachée. Adams, Adams, ok, tolandana kitoko. Ah, yo wana, ok, ok, nyau nyau, soki oza nse bima na yo. Oh.